koyeba na liboso bato eza ngambo muto ayeba na za kwa mafuta kopakola so tikali muke bapakola suna makolo te tikala ka elo soki eza kindumba ya solo wana na talinga te pour ça peut mutu ba pose kangiye en tant que être humain na ofifa na Congo na reconnaître RDC à partir de carte électorale etikali ngana nga na te so lingo na ko bonzambe za différent et ate que soka pesinga kanda na fa na nyelo kana ndima ka bandimi ba monde nga yepe na tika non eza basala nzambe suna bibe nzamba tina mo ba bandumba so la Bible ça nzamba tindia so chel so yo so komona switch lo kolbani ouais comme temps de la fin te haut so que ça ta de la fin ya yo nini nga to changer mitema to ko dalola. Salut mes chers internautes, c'est le suivi de Mavimpi International TV. Yabino yeyo, mosaisani wabino, moi na ya mosala na bino, oya lukela rabino ba image kwa pona ko sepesa bino la banda ku bipa bino stock écouter la bino. Fallon Manzanza la douceur de la presse congolaise avec mon caméraman, Gordo caméraman, Moïse Vision, il y a tout ça vraiment pourquoi pas mon boss Gelor Mavimpi, il y a peza makambu, il y a Fallon la douceur de la presse congolaise. 42 ato tambola lelo et c'est koïda. Avant mon ala Sabino invité na biso to ça na lelo. Je tiens à saluer Babi wana basa ba partenaire wa biso. Ba partenaire na biso la joie Amando Pichuna. La joie Amando Pichuna. Babi wana de basa penza ya biso Chimène Valon sponsor officiel. Voilà penza basa ba o ya biso penza ba onde bazo sponsoriser biso ba onde basa ba partenaire na biso ba partenaire privé ba partenaire vraiment ba partenaire privé basa o ya biso vraiment. Là je suis avec moko ya invité na biso kala mingi te tala Moïse Vision fongo la rap plateau kaka to mona kaka invitant ya biso lelo bonjour donc tout peut très bien na biso qui nzamba za bien na ba chaque fois zanga mbongo tikala na santé au bundela otili wa so ko na santé vraiment na ko sauter vous êtes très à l'aise et bele baza so la mgina tonga moni mbongo ezata silikaka o nzambo tikinga mengana la mkana tonso moni santé répondre nga très bien na binzambe mais merci o lukambongo eza technique ya courage na kopo e pesa melanga na ke na bi ma po santé ça normal nde futanga na zo mo ne fiske na te so comprendre donc moni nga na remisa ka nzambe atu mo magi nzambe merci pour no pesa nga santé malamu so ko na santé malamu ko sala makambo batu bako kama na vie. Comment Moutozo vivre-t-il dans ma difficulté à Zaranangoti à passe? Maintenant, je battre le santé c'est la normale. Olia, Tiabiko Bombo Nané, tu vas y ba, t'es, n'est-ce pas comprendre? De moi, à chaque fois, Mboto Kopé Sangana, Zong, c'est la roue tondi d'ensemble. Merci pour au bombing à bas niveau, on a évité. Et belle les kinga, mais bas une autre chance aux ananzoto ngana zanangote. Vraiment, on a base nzamba pambola. Ok, merci beaucoup. Pasteur John Yebisabisonon, ni yango ezoleka entre bino ba pasteur. Le bezala qui pasteur Moïse Mbiye, le commis pasteur Mokuna. Donc affaire ya vidéo et ça nini. Té, moni na kolobelo ko moboy, moni ezaka bino boza ba journaliste. Bo transmettre makambo actualité zoleka na moment pour bonne que bo espère ko communiquer batu ba yeba nini ezanini. Yo kanga be. Moni vie à Moutunga na kokota te pour sa vie privée na ye mais na vie to pesa na ba conseil pour na ko sungana to bongisa makambo za présent de l'année ni OK est-ce que ko za mosala nzambe eza olinga moi cité olinga moi si oui bon to ke no malembe to tala na lingara o ezala ko compliqué o ko tshela nga masola ndoto te na lingara to la peut-être ça pena ndengeza de mosala nzambe est-ce que mosala nzambe so ka tshema si to lingi moi c'est ça lisum ya lisum c'est la balité na lobi no kaka na tuni yonan mosala nzambe so ka lingi moi c'est ça lisum te ce qui na balité ça lisum te o lobi très bien c'est que ça lisum te so ba lingi ba za ndenge na bango ndenge pe ba za wana so ki danger comme lié pour na ndenge ke o na ebite moi c'est ngo boso bien so ke za makangu wana faut que soko yeba pourquoi tiki moi c'est ndaka commune makangu est-ce que moi c'est ndako abalaye basi ndako misuba comment soka bali mosala nzambe to muto yebana lokola bike lokola linginga libale ko kabana tena salo na ko sala pour ko boyanga te soka meki danger ko yela ye oui danger yeli ye pas bimi na faute mais est-ce que faute yango eza na ndenge bokanisa za kindumba ya solo soka za kindumba ya solo wana na talinga te pour ça peut mutu ba pose kangiye en tant que être humain na sino makamba ko benga mananzambe na chepembe soki aza mutalibo so bakuta ye na mwasi na ndenge ya mabe to deuxième bureau wana ezali kamba sika babimisango soki eza na batu pe
asalango avaye bela taba yebana te meza en coulisses où est le mal pour yebimi na koteli yete na zokoloba ke acte salemi na miso batu mabe donc ezaki kozala mosala nzambe landanga be makambo loba mama tala obibe rer moko tozanango et puis nazokamu soki obengami na nzambe n'est pas dit que au comme le kila obe makambo nyonso komika molimo te nazona pari ya bato omoninga nana mwasi pe na linga na zana mwasi azala Blandine pesa za gros bisou mais makambo nanga pe to ko sono kuti so to sono côté musu bobenga nga frère mais côté neta musu mona nga faux frère po makambo bolingo na ko nzambe za différent et ate ke so ka pesinga kanda na fa na nyelo kana ndima ka bandimi ba mona nga yepe na tika non so molika na te so comprendre et puis na te so comprendre boki na ngoma be eza erreur na mosala nzambe so ka za na mwasi abima na makango pembeni batu ba yibite comme la chobo wana risque et on ba chaque fois frère mosala nzambe faut bimisa verser la Bible comportement na yo été ya bato faut bimisa verser na bité so comprendre très bien wana na souffrir mais ce qui est ça que moi ndenga sana sana etam susu na moi so ya ye balingana et comme les bongo où est le mal et ça bolingona so moi ça publier mutakana wana na bité mais so ka za marié té asalo ya lingi moi si na moko est ce so kutingana moi si na to koti hotel passe jona mutalisumu bien moi si na yo ya on a biso kutinga na mwasi na to koti hotel isu mani na pechete asa mwasi na to kena so se pe hotel mais on a biso pe loko moko na wana onga na moni ndeko na ba no vérité to zonga tous les cas moi na mwasi azondi mako bimiko sambisa mutakala musala nzambe oyo kani obike boso bima badalila sori ya dalile bima mabe dalila teka Samson Samson linga dalila ne sengo bolingo ndenga lingela ye mais dalila trésor Samson pa ba finissé pona bubija mbongo mais mbongo wana dalila zwaka saka na ngoni na pesa par ko teri musala nzambe mais ye bango asambwisa ka musala nzambe toboka mission nzambe ko kisama nanga bien nzambe atika ka musala nete pona ba difficulté vie lelo bana basi comment oyebi ke waza musala nzambe azocha litoya te pona mbongo ozondi ma risque okondima po sambwisa ye mais obebisa molimo oyebi no tikana nutato bake musala nzambe na ndenga ji fampane na boite a péché lisumu na ye a réparer na nzambe so sengi pardon nzambe ozongela mais oyebi ke panti ya musala nzambe na erreur mukeba ndimi bako ki m'église à partir de comportement musala nzambe siko yo muto bimi kanela ko livrer musala nzambe libanda po sambwa kombe de bandimo pengisi bango mitema bandimo ba mirite mutuloko langa na ki église mosala nzamba pengwa te no landa mate ate akanga ngana zo tosa maloba nzamba à partir de munoko neme na zo landa comportement na eta na benga mana kende lola abenga pengwa te yangani de est-ce que basela nzamba kala bachaka se mina bilamba papa prière makasi bazaka mitakala na te so comprendre et puis non peut se conseil moko landanga très bien au moins ni période de salio na zo selo moko tala basela nzambe est-ce que pourquoi le coup moi mukile comme si bino mape kabocholi nzambo abengi bino na ministère eloko so lekelanga yo penza hôtel ka ba niveau pas nzamba lekela hote o lekine ba difficulté ndeko nanga élévation nzambe za compliqué l'exera mutu na kwata na ba soni na ba cholama pourquoi kaka bino ba pasteur hein papa on nini kaka bino ba pasteur kaka na lobi na oboy mususu eza akoki ba galon le coup muté la plupart wana nani na ebité na lobi na nyonso comme là na lobi te pona ko juger à fond to ka sa vrai ya vrai to ka sa faux ezana basala nzambe sona bible nzamba tina mo bala bandumba so la bible ça nzamba tinda so chel so yo so ko mena switch lo kolbani libaku apengwi mais mission nzambe na mona mosala est-ce que bandumba na mission nzambe basate otala na nzete miracle ko nenge koya oya bomba ka basala nzambe ndako ne koya te ndumba a protéger basala nzambe pona bisa yo makamtala ngai na zolo ba pona faute na zokota ko pesa mutu faute te na yebi ndenge kutele liete na zo bakaki makama nzambe pesa ngo kilo mutu ko langa na koza pena mabena msino ko matina niveau na yebi te à moins que moi je na lingi a trahir ngame na ndenge pe ya transparence pona zana ngana crédibilité mama ko sale la nzambe élévation nzambe zana kakele exerna ba humiliation ko cholama soki lelo monique biso ndenge toza mama nzamba tomboli yo ata na 5 personnes à quartier pesa ngata lokumu ninyo ko sala ke na mi pengwisa pona ba pose mukili pona ko zanga esengo na crédibilité ba changa na nzambe mama nakende ko pengwisa malikolo ya kindumba au moment posana makokia ko za mwasi yo balo tana ndako pasa bien mwasi yo bala est-ce que ça mabe ata ça langage mabe boye crédiblement bo ça va tukite mwasi nanga za comportement mabe na comme na mwasi mususu ba silika ba finga mais na boye mwasi po to yo kanite et ça mabe na bible pe kisami na bible on se marie qu'une seule fois au bali mbala moko c'est tout kanga na peso ko sengana za pasteur te akala
so babeti mbata na gauche pesi tama babeti droite nga so beti nga mama na mbata na biti na kitino bibe na kole yo ezala mbala suka na mbata beti nga soko mekitiro ko zombolite est-ce que ressemble nzambe za ko sala yuma biso tout autant na masumu ko bongo la mitema za ko tika makamaka te nga na ko sa mama na foi quoi so na bongo motema na bible mais so likamuka ba foi quoi na timbeli ko sa kashebe mais na bisa yo tala yo kanga bien omoninga naza mosala nzambe ya ba gauche droite te na kindaka ndenge eza oya fo na lobaka fo mais mabe moko on na lobaka chaque fois bo pesi basala nzambe faute tina ba niveau oya kibo moto na bango non na kosa mosala nzambe asilikaka pe na bana neti makamto kuti ya libala soki ya kindumba e bongo oya pesa ki photo na mwasi nde binzo bo pesa est-ce que ba porno eza mitakala te pour bo chango kati ya bo pesa ngo bipe sengo to pesa ngo sengo te yalo ya ba porno nyonso to mona kuti batala na kabazola sana bilingi bandeti suka botambusa te wana sa ba film na bango balela kango mbongo olobi bien est-ce que na film balela ka mbongo est-ce que bana nyonso babotami na mabala balela ni mbongo tous les mabale nzela wana ezali nzela ko bimisa bana ono ebite siko passer ndenga za wana erreur ase na so ba vrai oya piéger ye asali mabe osambwisi ye to sambwisi kombo akolo mukili defa ba pesa ka confiance na maluba na ye mutroko na penga so na prière pa na ye na kokimi église de pour passer à pengui na kosala tout passer à senga pardon de ba passer msupi ba sala ba senga pardon asonga na nzela nzamba taye soki pa yaki na minene pona kosaka yenda leki ba tutu nzamba teye ke otambola mabe changer comportement ouais comme il tombe de la fin te ce que ça t'a de la fait ya yoni nanga to changer mitema to kota lola comment makambo ba ningo so tsango na mutobele lokwa sanya mapa oya nanga to bombi na kifunda ngana ko bisa yo conseil ngana ko tika jamais ko zala arbitre makamba batu na match ba chenga te pona ko futa mate na fiso ki muta pengu ye ngana mona ko pengo soki o misi pasteur moko boy o misi secrétaire etalinga te ye lokola nganga lokola ye makamuna ye epesinga ka leso soki atambola ki mabe nzamba changer ye na so biso vérité bele ba kokilo kumute ta komi na lokumu moni ba tosser partout ba farfole bandi est-ce que makamba liboso mo en église pengu semengwana combien de pasteurs ba bima na TFT o ba bima na basi abatu na ndako tilo pe yeba na te batikala ka ba pasteur na yebisa yo combien on va passer pendant bimana moi si abatu ba pesa confiance mbali kende ba bendo ba pasteur akepa pasteur abonde na suko mo bimana combien de bataille misu ba koma ndo moninga ya atobota raté songa na bimina yo fona fungola nzela bana bakoya mais ça déjà criminel comment on ne ba bona bandini onction wa ndenge nini non mais tout le monde a que ça on a ce la vérité na habité que ba o ya vrai ba sangene ya faux mais ba sala nzamba vrai ba za mais ko ba teke ya vrai pe ba pengwa raté même na tango kala ba o ya vrai pe ba pengwa et ateke nzamba ko sundola e bino nde batu boyana ba piège ko tantaka ba sala nzamba boko ti boko ese bango pe panza na bochola bokeba na pèse yo conseil yo mutolanda rafia ba sala nzamba ko ba façon yo support ko sambwisa bango na miso ba ozo micha singa na kingo devant nzambe oko samba ya PTT sakana batu nyoso sakana na l'état sakana na président sakana na roi sakana batu nyoso mena nzela nzambe ko pianga raison nzamba frappa ka lelo te lokwa satan obeti soki na droite nzamba si saka mutungalo ndire pina tibelez o etoboki sabatimbe zo sila malembe po batimbe la lidusu fo ba na mai bino bato bozo sala ka chantage ya kochoko so ba korno pro na nini po ndo chola ka musala nzambe bo bimisa ba foti bango botandera na miso ba lelo lobité to zaliao na tela na musika to koyebana soka benga ma ya vrai to kokutana soki ya faux bokoyeba to si to ya bato to ye mukili un jour to kolongwa si makolongwa ba liwa après liwa nde ba vérité ko bima na bisi yo mwana mutambongo so bokutene na sambo zo chola pe bozulu kama nyoko keleli wana sa place danger soigner relation so bingana mwana patron tant boko bima na cité bondo kuta valeur penda azala kande boye ke ba makamto sana ngwao a na mukili to place moko e banité bato bazana fait vert ya privilège bato baza kutuna nzambe tende ba dondui mingi bakanzaka privilège na bango nde baleka bomengo na lokumu awa mko bakokufa bakozape na privilège déjà ba ange bakokotsa bango lola ya ofele lokwa zaki prêtre le kande lo bange bakokotsa lolo ofele tozalia tala ngam na bisa yo tout est vanité je pousse un toke na liwa longola makamba batu na mutu surtout basali ya nzambe azala vrai ya faux comment yo sambela na église wana te oki makamba mosala nzambe ozobetela ngo tolo ndro fana na kiti liboso po mona kinde basalaki yo mutaliboso panza sango tozalia sozo comprendre nga na betro ba secret omoninga na sambela kate makambo basali ya nzambe na kipaka tata église soka na moni na yebi yango te ondire na yebaka mama sakana nyonso devant makambo nzambe tana miso sœur wana bala te lokwa pierre na kitambala longola munoko frère wana tamboli pa pe katana lokwa pierre minga so pambola mate fandanye
biso ba auto cholama na église ngana kende église umela ba bija sana libabelo kwa pambola makate seki ya sambela malamu te na kuta ba ba kenda ngamuko na ebeke ngana za frère selonga ngamoko makama nzambe babete yango pétrole na publicité kwa tricoteur bakengani na prière bingi nzambe moko témoin lelo ya justifier bao ba pesanga faute bao ba critiquer kanga bao ba kiasa fantirer comédien nan lelo batika na soni mingi bakoma pesanga mboti ya musika batalanga lokwa muta dindi ne bale yeyo kona bisa yo nzambe ata batu batindiki yo te yemuka ko tindiko na likambo ne choko pe okopela soko tali Joseph na kotaka prison yo ko ndima modèle tala Joseph na kotela prison preuve ça sérieux et l'ambo bakangela Joseph na massa Potiphar tant massa Potiphar justifier ka babani ya solo Joseph ngaka violé ye oh ezali kambo lokuta mais na preuve ya solo keba conséquent na pesi tala na musique makama basala nzambe ezalaka supporter cause la joueur na terrain te ko ibe pesa passe pour bachabi pour bima na défaite. Ok, mes chers internautes, vraiment là nous sommes toujours avec Pasteur John. Pasteur John Sepso, Église Nezalawapi. Ngai na prière na armée de l'Éternel. Mais mi babaka, ça c'est église non. Moment ezali pe moment arrivé ça. Même question c'est église aux ala bandimia. Eh biso na c'est église aux ala maman na plein puis église ngo ça presque na ba ngola tout baroya. Tolia pete ça. Bandimi baza et mutu makasi te bandimi tolia pete baza ba oyo kutu bakendaka tantôt église te. Ba to pe bakendaka église ba yo karanga ba bakisaka implice. Mais tolia pete yana kamoko ekanga ba ngana kuta tuka pasa ngana pesa mabonze na église te. Ngana te ya marate mais tolia pete na zanango base. Osomon na yana ka oyo ko résoudre ba problème ya batu. Oh nzamba tianga na niveau bato baza sous-estimé o ba cholama na église o ba finga bango ba chor ba tantina te ba sanga tina o ba sambela raté bato ba voyou bato mo ba lekamba ka ba raté ngato la peut-être ko ba bisi poko ba client ba sina wenze o akendara na poko pona kongola ba client moko achaka pe bisi plein ko le ba client mo so ka zamba manatala on a bisa yo o mento la peut et finga raté et critique raté ngapa na ngato eza normal to ke ile risa ozala fille abota mwana tata na ye ya yo nini okendo chai kako benga aboya kiyo soka bota ki po motema neza bobota ngaka basi mibali bakosaka ye asala nini o jona za fantire mobolole asala yo lokote est-ce que atungisho na nini kipiaka na ye atambola sengo lipa na pauvreté na afanda rezobeta bakopi na 100 francs comment ko chola ye pe lokola ye keba boseka batu ne bandeli ba suite likamunenge sukate mama ebele basekama po bazaka na vitina te tala bango na suka lelo bakamwisa batu nyonso soko lingi ozala na mutu bien pimela ye mbongo bombisa ye maloba malamu soko bombisi mutu maloba malamu kota kokende kobonga bite mutu wana azaka piringa ando apusanga maloba moko epuyanga na vie lelo mingi bazopesa me malangage ya kokatele soko moni kopike Christ yango moni mokolo kobongo komisi ennemi yayo ando apesanga mbongo me po apesanga nde aza kocholanga tomona ngo oza ndeko no propre ketala ye $10 pour personne à ticket, so tinda mwana soki ya suka mwana ngo passer au personne liboko na gauche on dirait ngo kuta na to passer corona pa maman m'a dit prend ne te kwea o remarquer o fait na ndaka bandeko na yo na ba no vérité ko ba zoma ne fiske a bosen ki bolela ka place mo ko sa avantage na vie kan tia komi bongo libela o mona musa so ba ke ngana ndako nanga bana ngana ngati ba sanga na bana bandeko nanga po bango ba za ba foyi ko befsela nga bana au moins avantage ko bonga na vinde comme ça maninga peka minene ba bilo binenge suka kate combien le to mona bango pamba tanga te bolole voyou mais ko saki mbamba na vie nzamba sepelisa ye na suka baba betaka tolo ba koma ko tanga malamu batangela ka bandeko na bango tongo banyokola ka bango lokwa ba livre ka ya kala au moins ndeko ngana na edaka bango tongo ba yaka na 89 fois au moins na 95 ba yaka pa na ngana sombela ba minerval au moins na 2003 bango nyoso na edaka bango et comme trop tard au bande ko pesa bango mena biloba loba keba na via muto taza passe mama soko zi mobali atazo fanda pa na yo na pesa conseil soko lingi e fanda nye ko betela ka mobali masola ndingo bomba ke shebino te ataka o si se bolingo lokwa bide to boka mibale tala ko botela mobali mwana soko sirete zaka na respect ya mobali surtout soko sole kana preuve passe so mobali sole kana passe fanda nye ata gangelio melangenge bino mibale so ni sena miso batu kanga mutema mobali wana take wapi akozongela yo kolandaka yo mabena bino boza kitoko boza na bino bien so ba moni bino botanga makambo bien mais malamu ya mobali botanga kango te soko bombaka mobali okabela ka mwa mbongo ou bien afanda pa na bino ata 2 mois 2 ans et comme le sujet bon so mukene mobali be côté bokenda ba yeba te to bombaka yo tengo pelo ba yo mbongo koma na singane na sala yo même sube ba sa ben gras maman na pesio conseil ko sala tango passe comme ne sengo boye mobali akei pe azokipe yo pete siko ko sala bana likambu oyo monike mobali azokende pa kima na oyo sentiri ke mobali alinganga mwendere rokuche nango yeba ko lobela ye mobali karape nazoyo kalanga me bobaluka rape mibale belé babaluka partir comportement bino basi
Comment lingaki yo ya qui m'a changé a kucho ndenga kanisa kité kitoko ye nango mais ocholo ka ina miso batu ezali no baka fomena lia likelele oya mutabeti lisolote to lié et bela bien te na vandinye kena kendo lia soso ne siko ba kumisinga so na pesi mukomba bando cholanga danger bino basi boye barato so kande zibino bo bimisa maloba moko bo pelisa zamba or maloba msoko lo bel mobile atali confiance atabotsa obana ici et si amiga pendanga na kedi bela o se dibala te keba na biloba loba bombaka mobile lokola coffre fort secret mobile même maman bota yo ayebaka te conseil na pesi yo on a zebisa o frais lelo yo fille oyo asali erreur abimisi motakala mosala nzambe libanda so disait qu'a gagné procès so ba corrompa ke na mbongo za la $100 50 ya régné yeba tika na botuto vie libela devant nzambe déjà côté na mitif po osambwisi mosai na marketo za kina erreur bible lobi yo nano so jije mosai nanga tika mona osambisa ye so et puis yo ndimi obima na mosala nzambe et puis obika saka na mwasi we ko ndima ko sala deuxième bureau et puis deuxième bureau te makango so za chel suka place asola ko bosila na mbongo kende comment que kondima o trahi mosala nzambe o azana église munene ba kontaka ye o kimisi bandima parti na yo na mutu kapeli susu na boy tesa na mutu keza na ndako na wesenyo se saka libala bana nyonso bobota na balabala ba uta na mbetu te alors makam tu photo bango clair yo antini to ba yo ti banso bota ma balabala ba bimana mbetu ba bimana ba mesa wenze babimana saba kiti batu bakoti bazikiti batiena coin babimana ba douche babimana ba inachevé babimana ba simakami okufa na garage bane bele baya yo muni bana mingi teti po babimana ndenga bien te nazo pesa ba schéma omoni awa ndenge toza conseil na kopesa yo nano komi mpaka te kobeta tolo na vite soko komi mpaka si mobeti tolo mukilo toza to mona batu batambola ko contrôler banzela ko nyato ndire mayambula oyi mayambula azo contrôler banzela ko nyata ondire nzela ebebi na mvula fotela kama banga place ko nyata na mona batu bakola na vie azo tala place ko nyata mena suka kwa na bêtise keba na vie surtout yiba mutu mbongo ke okende ko beta lisolo ya mutu ya lokuta opanza na miso batu surtout na ndenge ba obo sali boy eza ba erreur moko ko pianga réseau le lote lobby tala génération na yo to salia conseil na zoloba nzela nzambe basakana kana ngote nzambe pa benga mosali na eza petete conseil na zoloba yo na nyota mosala nzambe na piège okwesa ina kana ibongo panza sa mbongo ngo combien olaninga bien enango ya nini oyo ko sala po betsa moninga libaku église na epanzana ata église ekangami ata bandimi bakimi tokende pai ata ba peso combien o gagner nini na tuni o gagner nini so foye ba usudi kamna mosala nzambe te na kolomuki tika ye moko mabe na nzambe bininga ko frappeler ye yo ke ko bimisa ngo sambwisi tala na peso conseil awa to sangana na mukili ko ya muto eza mama na libabe soko benga matokota lola na ofungolo ba périmètre soko ya mutu ko beta katolo teke makamba ko sambele talinga te o mata o kita biso no nzela ka moko sorti eza moka simaliwa toke pai sale yo mananda tata koma mukolo oki mananda kuna 6h tata ko lukoma yakango pa zambangu te ko to ko kendo ko sakana so buto zongo zonga wapi tango okota kutu batu bazate tango okota simbi fimbo ko lela ndenge nzela liwa ezo c'est la biso bongisa ka lero po danger ko ye muto ena mukilo koti mukili prêtre comment batu akala bato ba ume na tanga ba Abraham basalaka ba 500 ans ba 900 ans mais basalaka na botos biso kutu poko ksata 100 ans eza passe ba 75 kufi 80 comment toza nango moto ko lula mukili koleka nzambe bato akala ba kokse ba 900 ans mais bato sans nzambe yo naka ba 70 ans 80 ans o wanga ni nzambe likola fufu na ma voiture na ndako o pesi nzambe mukongo or kala te mabunde zeke ndo tetu nzote zo nuna o koyeba retour o kopianga raison tala ko sepelaka na liwa to kufa so bongisa na nzambe na peso conseil o kopianga raison bon mengo mukili moko ta koma mango na mutu exemple tala patron so kasana bandako babetela ketolo patron sana bambongo na banki alobani a milliardaire mvwama tala mobola akutana kana ete osomona patron akufi bazio ata $100 ba na poche na cimetière na cercueil ba tchena dollar sekuna ka prêtre rien ko kufa ka patron zo kufa 1.3 comme nini ndako za nango 10 makelo na salle de fête
yo moko biloko na yo ba commission mopaya biloko yo bomela nzoto po somme komi ya batu misusu banda ko somba na banda ko na ba voiture na ba budget komi ya batu misusu siko lokumo betela kitolo ba mono prete tikala papa ya nani tango kufaka na muto asombe eloko te locataire piaker bakundi bino cimetière moko ngata batomboli cimetière nanga lokwa mukara bilanga oyo yo bachango ya marbre ba ke to kufi to ke quartier moko 0 sur 100. Ouais, mes chers internautes, vraiment, parce que je sais bien non. Nathan a rendu donc comment star do hein? Bon, Koloba star wana nga za starti. Qu'est-ce pour na passion jaune? Simple frère, mais ndenge batu ba monela nga pona za na catégorie nyos. Ceux qui pas ba musicien naza. OK pas ba frère naza, pas ba voyou naza. Batu bien naza. Donc muto batu nyos. Ce qu'il faut comme maté ani na lobaka ça verset, mais batu pas comprendre ngo facile ko le kamuta memi Bible. Bible juste. Eza façon ya koyela moni toza na lero yo. Ban mwana classe yoka. Bana tu ba ke classe. Vous comprenez le bawana? Période toza oyo. Bana nyonso bakendaka classe ko banda na gardien tina université za classe. Pour ma memaka biki na crayon. Si ko mabena biso bana gardien ozo pese bango cours ya université non ba komi kunate. Comment 1 plus 1 égale idée ba yebite mo se bango 20 plus 20 égale combien? Période toza zongsa mutuna tate ya vérité ba nzambe na courage. O ezale rekota temanzela pour te o priaka mingi comment na ko prier mingi so na to sinzambe te. Comment ozo kotsa na bar na le kana piste sana langwa. Même si vous comprenez. Si on continue à bar, avant les canapis, mais là, nous langues, si mon côté na piste. Kota bar qui n'est mais là, si comment on va tabar on dirait ma bombe, après ceci mana yoté. Je peux se remettre au monde qui vous endenge, moko. Ndena salia, mukini ndenge toya. Ni yokobi sanga ke tambo na miso molimo. Na ko tambo na miso molimo ndenge ni. Na ko beta mabaku. Mokili no mabena malamu esa esangana. Yote yanga ke o etali yo tala, o etali ngate ko kipe te. Na mwana masi lokola yo ole kana miniship yanga ni. Et talingate au cheli mini super muto cheli mutambo. Comment une réflexion naturelle est la mini wana ba jaloux. So comment ni muto abala so kangela na masi bongo aza premier ndumba ngam na bisio. Po makambo talingate na robete longo motema pona nini? Kipe ya yo. Alate ba jipa mulai bobenga ye. Alate mini pona muto cheli pambo abi ndo bokote okangamela ye. Où est le mal? Boni boyeko. Et puis dans le barango so robalité zalande bazalaka. Rouge élève. Ban mini na obeta. Moi, moi, ni pe tia. Talisa kote nyonso. Kote moko mono kanga pambupa oya kangami. Tango kanga mapamba na ebisete chéri kitesco mulai. Viango wana. Na kama batu baninga libala n'église azolu kalibala. Sera mitika na zambala. Donc mitika amela donc rouge le pachaka te. Prière le coming monoke koma solo mais pas peso bizezate. Sera kisi la liakata chiclé. Devant mibali ils sont moni betata kano pas. Et pendant na munoko so mibali bataba quand tu bise comme ipe pembeni. C'est la schéma. So za bino na bino mema bibe confortable. So moni bana mibali mema bibe lokolo kokweya. So ba bengi tantine esquisse ya kondi mangalo kwa soda te ama. Le rabatteur chef intersection makam lokwa soda. Tata moi c'est ça maloba lokwa synthétiseur. Tiens nos prières pembeni comme makamba libala. Na pesa périmètre. Mani kamera na bala Jésus anje kokita benga yo okotula bon conseil na pesi surtout anande bo ken église bo comme si nzambe lokwa partenaire privé tellement kamnyos o etali nzambe tika sala o sala boni boy na bana fete na ba frère misusu banda ye ba nzamba kanga maboko si vous savez linga frère matali binde ba beta ko passer en frère yango ba frère ba commencer à ketela mutamoni fufu na mota ah molimo etinda kinga ya nazana micha pe madoki tia tala yo awa kwata a to prier tina sa ange optionalité était ko prier mingi tika kendo lu ko luka a websa raute a za technique de guerre vieux que na challenge tango lingi mwasi ko mabagarera vie na vie ko tala ko pité tala rende sans faire bimela wapi challenger payer ce que tu manques non peut ce conseil ndako yo mbimbi balobe za muke babimaka te bakeno ta baninga okuta basiliseli yo awa tona place ese yindi kopo osalaka kochola ngo te lokoso bomba osopesa mutaka le batama sala kolandaka longe bato bapesa ko mboto te mokolo kotika kope no bakochola yo na pesi yo secret na kisasa tona kope moko sekanga na kope mais sachet kende ndako so mwasi akumisinga na bana yanga na bino ni nalala likola litoko nakomaka tongo te
yo ndako ya 10 étages eloki nga na nini toza bavoisin soko oza na tv place manga 14 pouce mokongo koba bie kotaka na reta mpo eza tv kala nyonso batv soko osala mariage ngai yaka tofanda bana babimaka nzela komboka bamarie moto apile aza te moto moto alibala na ye soko okendaka fili nga tombola moto atamboli moto akala aza te soko ozanga na $1000 ngaka ba $10 biso tu badola moto na niveau catégorie na ye soko okotaka wenza misuni ngaka matembele mabumu etondi chema soko osaka voyage avion ngai baliniere ezaka bavoyage yeba place oza franchement, Pasteur John, vraiment, abomingaï. Pasteur John, vraiment, na makambo etali malade ye na mboka pandémie oyo et touché monde entier mobimba. Il y a aussi tout le monde là, pasteur. Hein, pasteur là, comme Ikeo. Il faut ça la 2 semaines, il y a ma bonne délit pour malade ici la misusu kutu baloba ba message kutu ya ndenge na ndenge o ekosila na mois de mai mususu ekosila na mois de mars mususu boy mususu ba matelo ba ngomba ba osema ba vidéo sikoyo eza nini sikoyo nga o batininga te na sala ko nga na yebi nga na chaque fois so ekolo mokela bisala boy na sala nga na sala makamna sentiment te na sala ko tininga na sala. Et puis, prière en tolobaka makambo clair. Na priaka selon nga moko pendenge nzamba tinda. O etanga mina salela batu na salaka, o etanga mi yanga. Nga moko nanu na bongi tena kendo kote makamno ki kumi ondire nga na bino tozana likambo. Yango nini yango? Ni osaka na ngai ya. Yo bi muto ayela te ha. Tala. On a laissé comprendre nga base. Nga makamna nga ezana klake koki tena kendo kote lo makamlo ko toki nini ya nini? So ba yebi singa na sana ko sa soki te ya nini leka yo kanga simanzela kende o changer tangati et puis nga d'abord ndena te ya ka on azaka na poste bo changer te jamais na terre bina ngabo bongo la mitema poste bo bongo li mitema to komebele na lola moyena tonda ezate ke bayo yebi mutite Vraiment, Pasteur John, vraiment. Ah, Zambelanga. David Olito, tout de caractère. Ozo kamakambo, ozo katoli a pété. Toli a pété à moi, lobby a pété pour la basi comme conseil ni no kiko pesa maramnyo tout koloba à propos à pasteur, à propos à maramwamboka, à propos tout qu'est-ce te makamamboka etala kangate. Nazana Congo nazo dépendre na Congo. Mais Congo est en charge té. Nazaka clair na maloba. Na ofife na Congo na reconnaître RDC partir la carte électorale etika lingana nga. N'était ça comprendre. De nazalo kwa na kosa donde na fifa isa kwa na ko chapé drapeau angolais comme na sana ngola. Na ko chapé drapeau Tchad comme si na Tchad. Donc n'était ça comprendre. Pour période tozana opeso conseil. Ko pesa ka mutu faute ité sur omona so koma tongo. Mutu moko ta lingi des fois vie comme elle na passe. Mutu moko ta linga na vie ba sekaye. Et ça conjoncture sala nini. Boko seke li pape kata na sapote tengama. Asomba sapote se pesa bina ko tsamaka na ndaku 5 jours azoliate. Faut même ma sachet na ndaku bo tshela na lipapa mais pesa solution bana na ye. Boyebi côté ya tiens. Tikela mutu ta zela na suka so koti cercueil wano tcholie. Ce mutu azotala fandanye. Zela na suka. Total ba match ba binge se kota na premier mi-temps te. Ba mimi se kota na suka to finge équipe na suka ba gagner ba kinda na coupe. Ke bana batebele batanga te bamba na vi na suka ko kamu sabino. Conseil na zo pesa wa ke ba pasteur. So ko bengama na nzamba sa tomboli yo. Tikala tana lokuma dignité ko banga pasteur. Pardon. Si tu ne ba sela nzambe bo finga sa nzambe te. Ko tala ko tombo mana nzela nzambe za kaka. Ebele bazo compter na yo. Ninyo ke ndo penso na mwasi mo zanga tina bo na bo ipete za bolingo. Ngape ko komela ngana bo ite mais non besoin conseil na ba nyama lokola ma banki na ba fulmi na mi selekete ba ebi ko bata mana ko sabasa pembeni ko le kabino batu même isoso ata sana ba sikatra matrabo bi matamatin azana titulaire moko be azaka so ye papa ngaye so nga sale ko ba selaka oya ya propre so ka ke wenze sima bimini ba fi mususu faut comprendre koyeba na liboso bato ezangambo muto ayeba na za ko mafuta ko pakola so tikali mukeba pakola suna makolo te tikala ka elongi ateke longi na makolo ba inani bakola li manka ngapo ba yeba ngana yefo ba mona elongi na ngapo ba confirmer que ça nga sala accident kufa soko katani mutu ata ba yena nzoto batimbeli ke nga so ba moni mutu te ba olela nga likolo mais so ba moni nzoto te ba yeka na mutu seke ya penza yeyo yeba sala on a lobi wan Zamba pambola na lela bino tout fort vraiment
base. Vous s'abonner à ma vie international TV. Vraiment qui toko base mikolo boroyo katola peut être façon nyos. Na zongel sur na bibo s'abonner massivement na ma vie TV. Quand vous s'abonner massivement à ma vie TV international base vraiment chaîne abino petole la bino fort. Na bipenda ngamoko tola peut être rosala na kacha ma vie international TV base na lela bino tout fort vraiment vous s'abonner massivement to lela bino kitoko. Tozana yemoko a présenté kiawa Fallon la douceur base na yemoko le caméraman abiso Moïse Vision Oumela bo s'abonner massivement quand les nefsa ibino peut continuer mikolo toza makamba pasteur l'examis okenda ko prier na église wana te mozo ko beta masolo ba pasteur comme ça samba na place wana bo tout le monde makala moto yo kutafola osaka sinya boité mais so makamba basala nzambo ofanda ko ndro prier kuna tika okotongola makala moto sa oyeba ngana biso mukili ya munene nana chao arbitre bamba via batu sa ba chepeso tala so yo kinga na ba pena bolingo nzambe qui peut vina yo nzamba pambola na pesi numéro nanga 084 75 18 112 na pesi mbote na chérie nanga Blandine gros bisous place sabati ka je t'aime na pesi mbote na Tété Masala mokonza 4 chemin Oumela na pesi mbote na Renate TGV na pesi mbote na Adèle Mbouy mama na Christophe na pesi mbote na staff nyonso ya Tolia pete na Strasbourg kobandana moko William Manona papa na 14 gosses Régidule le cerveau Patrick la Villonnière na pesi mbote na Yemoko Virgin au papa na Shaoul na pesi mbote na le consul honoraire de l'Ukraine au Congo Faustin Ngobea na pesi mbote sous na mama Lili Lassa Oumela na Bumbu na pesi mbote na couple Nzinga Soukidi na Caroline du Nord na États-Unis base na pesi mbote na Dilu Suzanne Kisema na Suisse Oumela na pesi mbote na Lola Grace na Belgique base na pesi mbote na Yemoko Côte Gisno ye tempo Oumela dada Sobetka à plus 44 74 24 02 54 37. Nzambe apambola biso nyonso nde tokutani à la prochaine. Na lela binotu fort vraiment merci. Là, mes chers internautes, nous sommes arrivés à la fin de notre mission. Watoti Kolanda, Pasteur John Kandenga Otikoloba, Yazane Toli a pété, Otikopesa Toli a pété. Vraiment, je sais que vous êtes satisfait, Nabanda Knabino, vous êtes vraiment à Kosepe, la Bosso Seka, Bosso Sepe, vraiment. Oh, Pasteur John a Otikolobe la Bisso, na Kati de Sika, oh, Zapé Toli, donc, Tozwango, à l'Obina, Likamoui, Zapé Bongo, hein, n'a évité, Moïse Vision, n'a évité ce Zabon, ah, frère Moïse de moi. Là, vraiment, je tiens à remercier mon boss premièrement, Gaylor Manvipi, toute la famille Manvipi, je vous salue, je vois Suzy Manvipi, Francie Manvipi, la personne de beauté, des gros bisous partout vous êtes, toute la famille Manvipi, la personne de beauté, sans oublier le patriarche JC Makim Motema Bibi Kimbondo na Irlande. Hein? JC Makim, Babi a ça le patriarche. Donc, Moutami Benga le patriarche, donc c'est que Ezelo Koya Mokete, Ezelo Koya Kosakalate, le patriarche JC. Motema ya Bibi Kimbondo na Irlande. Ah, BBC Kimbondo na Irlande, vraiment de gros bisous na CP na Bino na Leli Bino fort. Abonnez-vous, Bino Bosota la Biso et ça n'a pas de problème. Donc s'abonner kaka pour soit bilingue bien, ou soit makambu bien. Sans oublier à copier ça ngape mbote. Maman Madeleine Mado, moté ma papa Jean Waïkwa na Genève. Babi on a couple mort et nous raté, couple mort ils ont rara, kitoko la pessimino mbote, jupe kalonda, la pessu pembote pas aux ali. Pourquoi pas edo kaungu la pessiba mbote, mon vieux Liévin Bonifacio, na peso bambote, Béchante ML, la grande artiste Katia Djobou, na peso mbote, pourquoi pas Jimmy Picasso, na peso bambote, bien à tous mes fans, ba obo linginga, ba obo zo meka kolinganga, ba oh notre bolinginga pété, na peso bambote, de gros bisous partout. On se retrouve dans une autre prochaine occasion. Bye.